Kola ya mwana na sanza misato ya mibale. Na suka ya sanza ya minei, mwana azali pene na 15 cm ya bolayi mpe kilo na ye ezali kati na 113 na 142 g kokukana na eteni ya avoka. Mama akoki koyoka koningana ya mwana mpe mwana azali na bilembo ya misapi. Na nsuka ya sanza ya mitano, mwana yango azalaka na bolayi ya cm soki 25.4 mpe kilo ya gramme 283 ti 311 ekokani na bonene ya manga. Mayoki ya mwana oyo azali na libumu ezali se kokola mpe liyoki ya koyoka ekomaka peto mingi. Sika wa mwana oyo azali na libumu akoki koyoka makelele oyo ezali na libanda ya libumu, ata mpe mongongo ya mama mpe kobeta ya motema, bakisa mpe makelele mosusu oyo ezali na esika oyo azali. Na nsuka ya sanza ya motoba, mwana azali na bolayi ya cm soki 30.5 mpe kilo ya gramme 453 ti 680 oyo ekokani na bonene ya mwa ananasi. Miso ya bebe efungwami sikoyo, bebe abandi kokesanisa pole na molili.